Thank you.
tamu anapeta tamu limo sante. Lelo eza mokolo munene kati na biso. Eza la kampasi. Kasi lelo yo eza mokolo mabondeli. Eza mokolo kokanisa. Yango lelo tomati na Yerusalemi. Potosa misala. Tola ni mateye na biso tata selo ateye biso. Oyo wana toyoki tobomba to sale la po mokolo wana tobika. Likambo monene toza nango Nzambe si akanisela biso. Denge tata Nzambe akanisela biso tosala makasi likambo Nzambe apesi tobatela yango tosalela yango po mokolo wana esengo ezala kati na biso. Nde yango wana biso ba musicien ceinture tondimaki ata pasi ata bolamu na kombo ya Nkolo Yesu na tata Smoke Mbangu. Tozali awa na mokili banzela ezali ebele kasi balobi topona kaka moko oyo ekobikisa molimu na yo. Ezala bato ya mokili, ezala kati na lingomba, makambo ezali ebele. Kasi biso lokola totosi Nzambe, oyo mosusu wana elingi kobebisa molimu na yo kolanda nzela wana te. Ndenge ye moko Papa Mfumalongo alobaki. Ngana tiki bino na nzela te na kokomisa elelo makambo nde yango tozosalela. Kokomisa wana ezali ndenge nini? Totangaka makambo pe bateyaka biso makambo ya Moïse. Moïse abimisaki bana Israele na Egypte, bango bazalaki kotambola. Na kotambola oyo bazali kotambola, mabaku ezalaki, bitumba ezalaki, me bato mpe aza komema. Za badifikilite oyo bazalaki na yango, makanisi ezongaki na Egypte. Pwa nini obimisi biso? Fale ozongisa biso epa tozalaki kuna ku tozalaki bien. Se le contraire kuna bamonaki pasi. Batravo force, misala ya makasi. Ata babomi yo bakokipe yo te po bayebi ke oza mowumbu. Bazalaki bawumbu ya makasi. Soki Moïse abotamaki na bakondisio ya pasi, bakei kobwaka ye na mai, mwana mokonzi alokoti ye na ntina ya mpasi. Mpona nini? Ezalaki na bango mboka wana bamonike bana mibali bakomi mingi, bawumbu aza kobota mingi. Alors to oblige toboma bango mwana moke soki abotami na maternité, baminganga badokter bayokanaki pwete fo mwana wana kufa, surtout mwana mobali. Ubabangaki sino bakoya kogania mokili na bango, mboka na bango. Tala bowumbu ndenge ezalaki. Ebana mpe bakufaka mingi. Kasi Moïse Nzambe abatela pasi atiaki elembo epa na ye kino akebokwama na maboko ya mokonzi. Me ye moko mpe azalaki mopaya. Toyebi histoire ndenge yango ezali. Yango bapapa balobaki ete tosala makasi tozonga susu na bowumbu te. Lelo soki tosambili te, bie tomipese na Nzambe te. Na lire oyo ekomi na mokili mobimba, pasi te omoni tozongi susu na ndenge tozalaka liboso. Kasi biso lokola bateya biso toyebi likambo tozokolanda,
makelele ya batu mususu to landa te ndenge mokili ezotambola tokota na bamouvema wana ya mabe te mpona yayo nzela ya malamu ndenge papa fumalong papa de angenda alobaki na biso yango emonani ke na 58 papa asalaki aksida pasi ezalaki na 52 alobi na ye kokufa bien kobika entretemps alobaki na ye ke yo nde okotambusa lingomba oyo biso mosala na biso tosali tofongoli nzela me lingomba yo moto okotambusa papa akisolokele te papa di alungana te kasi yo nde okozala mokonzi ya lingomba moto bapesi mokumba sikoyo na 58 balobi akosala aksida makila na ye ekotanga kokufa pe kobika na histoire toyebi ke kino abengaki tata na francais réponse eza te abengi tata na ye na lingala réponse eza te na kikongo nde a répondre likambo ezali wana toyebaka makambo ntango tozali kosambela mpona ya yo nzela ya mabe tika ya malamu salela soki bato bazopesa songisongi kolanda te soki papa fumalong papa de angenda alongaki parce ke alobaki kikongo en même temps azwaki nzembo nzembo wana apesi yango na bamusicien bokoyemba ango ntango wana kozala te likambo monene ezali wana na kati na nzembo apesaki bino kaka banote me maloba ezalaki te apres maloba yaki kobima likambo elali wana mpona nini asengaki biso nzambe apesa susu ntango atambolisa biso abikisa biso petetre na ntango wana mokili nde esilaki nango na liwana ye mpe biso nyonso moto alingaki komona na lisusu te me ndenge asengaki na tata na ye pesanga lisusu ntango na tei ya bango papa tei biso kobanda na ntango wana telemelaki likambo na ya lingomba oyo te bakomisi biso na suka na ndenge nini misio suki esili ye alobi ngai nazali lokola moïse te sikoyo makambo na bango yango tozosalela lelo bengami musicien zala na susi ya yerusalemi zala na mposa ya yerusalemi oza libre oye na yo bien ozwi vacance oye na yo bien ntango na biso ekoki ya biso ya bamusicien mwa ezali oye na yo ata oza na eloko te nzoto eye kosala misala soki mongo ezali te naza na makambo ekangi nga otindi biloko na yo ya kolia otindi mpo toza kolandela likambo mbangu mbangu bango bazali pre ya kosepelisa biso balobi soki toza lisusu te toke kokanga likambo me tozomona ke ekomeli biso gauche a droite oyo balobi na biso tobosani yango tokomi kosalela moto nyonso amisalela na ye obi ekomi moto na moto na groupe na ye aza kopesa masengenia to boye na boye alors kuna bakozala na esengo te bakomona neti mosala basalaki ya pamba eza lokola mosala ya mpunda akomema akomema me kozwa lifuti te bapapa batelemele wana pe maloba na bango batikaki oyo mapambo oyo bapesaki biso tosalela yango ndenge ezalaki na 21 mapambo oyo ozwi salela yango soki osaleli yango te makala ya moto na motu na yo sito bazwako baninga baza kobungisa bato banzela eza mpasi kozala mpasi mpona bango tomema likambo ndenge yango ezalaka tout droit
totika ba trouble o tozali kosala tokomi na suka na ntango asuka makambo mingi emonanaka faki pesa na nzembo ya papa Mfumalongo. Zalaki, tan flama zalaki, pase zalaki. Papa Poulouto na 54, a kokisi 40 ans. Oye, ye la ki na chela. Poka kan ruposo mwindu. Ba mangaze zalaki, yala ruposo mwindu zalaki, ya ba mindele zalaki. Ya ke kokota ya ba mindele. Alors qu'on a pas fini, bah lobi na makambo ya mabe. Papa na après-midi, on a besoin qui gomme balé na l'état. Tongo pok wa foba kene misala. Papa va aller na ndako. Bah konzi bazeli bazeli, bazomo na papa te. Nini? Ah. Malgré la pesa qui bango fongo la poke no fongo la bureau. Pour soi qui est basse. Parce que la finga qui est macaque. Est-ce que vous êtes tous à macaque? Bah, fongo la bureau, moi, ils allaient. Té, bah, que Colanda est. Ni, ni, kaka, ah non. T'as la macamondengue, salamikona, kenaki kosomba bilo. Mais tant que vous fongo libanda, ni au soufongami. 40 ans, miracle à macasse. Allô, nini landaki mundele wana bakangi bazongi siye na mboka naye. Oya kumemisa biso ngambo. 40 ans ya fuma mbanza. Na 56. Baye kumeka ndako oyo ya nkamba. Oyo mundele ye moko amonaki ekiti na se. Pokuna na bayuda ye atonga kate. Me awa ye kotonga. Oye zalaki kuna ilengwa salama, yeko salama awa. Bapengi bolingo 56. Ngana monaki basoda wana bayaki na ngomigi nzuka. Sima bakei. Esiko na 58, 40 ya Mfumalongo. Kufa bia kubika. Tulinga kito sila kaka tangu wana biso nyoso. Mealui pesa biso tangu. Nzembo yoko yembi. Yango tolo bakake, 10 ans, 5 ans,
30 ans, 40 ans, et ça n'a pas qu'à mon angou. Nous avons bien pour ça la paix, les cambo et à mon nene. Topi qui n'a pas. Mais les camazabé, ce qui va pisser, qu'on néglige des. Fumambanza l'oubaki, misala nambon. Faki, tu y es na misala nambon. Ce qui est bon, c'est misala et salamate. Ce qui peut battre bazar, c'est misala et salamate. Bon, c'est me battre bazar, alors attends. Mais tu conduire, tu n'as pas rien. Bixa, yo mon limo. Et quand je suis là, ce qui est malam, c'est l'anda kakao ya yo. Et bixa, yo. Parce que je suis là, je suis là, je suis là, totalim na monde nani azali kotonga Yerusalem église kimbangiste mokile mobimba nani azali kotonga mise oyo makambo ya nzambe ebomba malisika wa église kimbangiste toyibike mutu na mutu tango aye atikali komibongisa soki ezate na memi kaka nzoto na nga eke no kokumisa nzambe. Totele mena sika wana. Tokomina tangu na suka. Bizalele ya mutu na mutu. Ezali komona na. Tosambila kana biso. Kasi. Tuzoke nuko tuja kal. Na musalo yuko sala mayanza. Owana babenga makina tangu wa bayuda. Bange soni. Sala balati. Bakombo isa na Bible. Donc. Tosala musala. Tomipesa. Nanzambe potolonga tokota susu na buumbu te buumbu ezale loko mabe bebi si batu ebele yo zali kongole ya au ya Brazzaville bi Angola me bazwi nzoto na yo bake kotika ngo na Amerika na wapi be famille bazwi mbongo. Famille bazimbongo yo nzoto na yo bake kotika mo musika okome mo umbu kuna komi kosali la ba oyo batikale yao za lokola lisese tata moko do famille wana bateki ndeko na bango ya mbala ndeko pe mutu ya somba ki kuna bakenda ki orama oyo somba ki apesiye bo responsabilite ya ko dirije ya ko tala pe misala. Alors, sika famille batikalaki, ba moni ete, lika motu salaki ya zamabe, toke noko futa mbongo, totekelaki, kozongi sa mbongo, komisa to rekipere motu na biso. Alors, bake kuna pa ya patroana, patroa lubi, ngaza na likamote. Me, uyu, bake nagi koteka, ye moko batu unetala, bayo kuzongi sinu mbongo pozo nga na famia lwite, nga na kuzongi alisuste. Paske ya moni clair, singo. Oru tatawa na famia na ye, vazota la reaksyo. Alo, kuvanda kuvanda, tatawa na ya patro, akufi. Si vous famille va l'obiter, famille à tatana, sinon, le collègue à Koufi, où il y a Zali encore responsable, à Koufi, vous avez l'opinion sur la famille, et comme il y a yé. Or, Zali, mon oumbo, to somba qui est ko somba, et vous allez na yé, y a yé. Mon collègue à Koukunda, va l'obi, à Tango et Koki, patrua kina wakunama. Wa mimi yepi ya zaki wana. Mefami batomuki walobi wong. Avant zoto ya moweye kota na mabele. Tu dabor. Mosari na ye. Ye akule kalibuso. Memutu wazabu moi. Suki andi makana ye. Ke bo. Kula kazongi siluiso mbongo. Na kene nanga ye ya kula boya ki. Batye na se. Vivant, les Mukonziwana
akufaki batlanise na likolo ye pe akufi pona nini animaki kozonga te biso kowumo si esila zonga esika na yo uta nzambe na yo tata na yo tata Simon Kimba tolandi tina suka tozongela susu makambo kowumo ya kalakala te place biso totelemeli molimo ya moto na moto ebika nzambe akanisela biso nde yango wana toye kosala misala position nyonso oye nango ya kosalela nzambe na yo omipesa volonté ezala mingi meme bipai tovandaka lingomba kaka esika moko te me partout tovandi mboka na yo sika posambelaka volonté fo ezala po bato bakotambola mwana nzambe mosala na ye kovanda te me kotambola tokoyambaka bapaya ya ndenge na ndenge bisika tozali totonga ezala pe malamu po ete mokanda mwa nzambe to maloba ya nzambe ta eumbeli ekosala bato bakoya kotala eglise kimbangisi partout bizaleli evandeli esaleli makambo nyonso ya kotala biso tobongisa makambo na biso matei nzambe apesi biso lelo nde yango wana ntango tokozonga mpo toteya na bien oyo tozosalela yango te tozobunga nzela sala malamu nzambe soki asepeli tozwi mapamboli na bolingo mibeku mpe misala na kombo ya tata mwana mpe tata molimo sante amen Mwana, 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 m